Parce que mikolo ya système otie libaya, batie libaya. Otie nzete, totie nzete. Ofingi, tofingi. Donc na minute euro, œil pour œil, dent pour dent. Bako soutenir mutu lisusu te wana parole ya babulo code 16 ebebe bongo babi consigne. Ah, nayebi ye te. Oyebi nani te? Nayebi ye te. Ferre Gola. Te nayebi ye te. Nazoluka kikangi Mais Ferre abunda mpe mpo na maison mère. Oui. Oui. Moto aboyi yango aza te. Euh. Abunda mpo na maison mère. Oui, oui. Et puis mpo na kombo na ye. Ferre un événement obeta concert. Totia yango na contexte normal. Po biso concert eza le, le, le 18 octobre. Ferre na concert na Belgique awa, n'est-ce pas? Soit tosali nini? Hein? On fait comment? Soit tosali nini? Ferre Gola Jésus de nuance abunda na J ye nde abunda na JB. Ozo comprendre? Wera azalaki wana komi papa kaka mais bitumba etikalaki na maboko ya Ferre Gola. Donc recette ya Wenge Musica Maison Mère eza ba bitumba oyo bato neti ba Ferre Gola baza bato mo boye omoni Ferre aza artiste oyo lelo bato ya Maison Mère soki bozofinga boleka na ba TV bozofinga Ferre yaya Wera afimba ata mabinda aza malade. Ah non, quel Mais je vous dis la vérité, hein, Non, je vous dis la non, vérité, non, hein. si Au moins reconnaissance. Eza neti na à sens unique. D'accord. Pona bango eza donc comme nazalaka mwana musala le roi de la forêt. Il faut uta na segi Donc faut il faut ngaka nde nazala reconnaissant. D'accord. Siko bango pona bango congolais bayebi te ke Werrason kaka ozala reconnaissant vers ba biso ba petit na ye oyo toandaki kotoka kobina kosala ba chorégraphie. Le fait ya ko to Werrason alingaka sakanaka na esprit héritier to Werra alingaka sanzola ka affaire d'autre part héritier mpe na côté na ye omona ngo neti kaka vie neti kaka te nasengisanga touche neti nini via kokende nga boye mais namoni eleka nanga te papa namona kaka mais Ferre Gola abengisaki Koffi Olomide na Adidas Arena soki bolobaka ke Blaise Bula alingaka Ferre te soki bolobaka ke Werrason alingaka Ferre te mokonzi ya bawenge azali pourquoi pas JB Mpiana akokaka kokende na Adidas Arena azwa invitation epa Ferre Gola mpo na nini Ferre Gola apesaka JB Mpiana invitation te kote mosusu ake likolo makasi na bloqué ayemba tous les aînés to bloqué abloka na baene tout mais bagola balobi oyo bamikosi il y a des vidéos oyo Fally Ipupa finga d'ailleurs na banzembo ayemba jaloux jaloux eh eh babi jaloux neti akoyembela nani mpe balobi Koffi Olomide ayembela ye diabolos moto aboma papa na mama na ndule ngai te bapropos bato ozwa na retour Ferre Gola asalaki nini mpo aconvaincre bavie na ye ya wenge ke azalaka wenge nga na tika mona mokwa moko te Ferre Gola akita ya Didier Masela entre nous tika mona mokwa moko te Ferre Gola akita la Blaise Bula natiki komona mokwa moko te Ferre Gola akita la Nsoni sauf que tomonaka Nsoni na festigola donc Ferre Gola tovanda to raisonner bagaulois bawenge meme bawenge meme tovanda to raisonner na video ya Didier Masela alobi eloko wana c'est ça qui prouve que bazalaka na souci baka na posa ya Ferre Ferre aza honneur na bango bareconnaître na bango bayebi yango et puis soki toke kota Didier Masela Didier Masela ndenge alobi ke Ferre amona lokola azala latine soki na comprendre ka eza likambo na moto awela oyo ayebi na Didier Masela baza na besoin Ferre alobi bino mobolandi Ferre Gola azali oyo ya moko ya bango ba dernier écrit mais bakamwaka Ferre Gola akoma kobimona lokola ye aza latine allez-y comprendre côté mosusu de la jungle alobi tulukela image soki eza esika oyo Fally Ipupa amaka Koffi Olomide ça veut dire ye adeklaraka nini epa Ferre Gola seke Ferre Gola afingaka ye babi Fally Ipupa aloba e wenge ebeta martyr abi baviance mpe alateli bango bagalo na beti bango monduku donc veut dire abanga motu te Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu tumesana kobengela bino yango. Mesdames et messieurs, bonjour. L'actualité nous oblige, toza toujours kaka na actualité, bino moko boyebi, ezoningana, ezomata, ezokita de part et d'autre. Mpona kobanda analyse na biso ya mokolo ya lelo, nasepela mingi emona yaka mpe nga mona sola na bino. Babone na ngai ya Beti Mumba Télévision alingaka bino mingi. Merci vraiment, merci na nyonso bokosala na chaîne oyo. En tout cas, merci na bino, boza ebele ebele. Nayebi te, nayebi te napesa bino nini quoi. Yango faut topesaka bino kaka ba news, toya kosolaka na bino oyo esengeli, parce que bokoki koyoka yango kote mosusu, mais mingi mingi bolinga mpe mo boyoka yango mpa Beti Mumba Télévision te. Ezalaka bongo na moto aza na besoin ayoka motu na ye. Nayebiki babone Beti Mumba Télévision balingaka Beti Mumba Télévision bayoka ye. En tout cas, merci. Du coup, pour commencer mon émission d'aujourd'hui, tokopesa ba joyeux anniversaire à Gino Tembe. Balobi Gino Tembe, balobi neti kaka ya neti kaka neti kaka okende kwa vie. Soki ntango tomona tozotanga Gino Tembe boye, tozomona Pashi Tembe Mbila, pourquoi pas président Kia mokonzi na bango tout, pourquoi pas Didier Sono, et puis ba big dédicace à son beaucoup na facile à garer l'homme qui assume la ville infatigable hors terre affirme Koufaratedi. Il était comment Amici Jocelyn, patron mon ami, pourquoi pas Bakalero Invando mon ami, pourquoi pas Chico Lumière, Francis Kalombola, Serge Chibanda, pourquoi pas ah, Francine Solo na Botour, immeuble local 51 si je ne me trompe pas. Francis Onazawana na Tchomo na local 51 na Botour. Francis Sonoela, Bobo Chibos mon vieux, merci. Tonio Mess, balobi les chanteurs personnels de l'intime, Tonio Mess, on est de cœur quoi. Bifoulou ça super play, Alain Kitty Mabine et big dédicace à Firo Ilunga, très obissé le banquier l'homme du moment, balobi na succès makasi na groupe quoi. Claude Etouka et puis ya Sadiki Claude Maître Nzambe balobi balubuma barebese Maître Nzambe balobi encadrement toujours Michel Ekandele nakosukisa bongo na Popolo Meonga mon vieux, il était comment. En tout cas, merci pour tout mon vieux, merci na tosala mpona Beti Mumba Télévision. Tozali mpe toza tokozalaka zalaka mingi mpona bino wana tozalaka na ba Jonant bamasa na nga moko bayebanga bafille bozala neti kaka na basuka ina quoi. En tout cas, l'actualité nous oblige, chers abonnés, Beti Mumba lelo ekoma tosolola tosolola mpe totalisa nao de part et d'autre makambo nde ezokendele. En tout cas, makambo mosusu ezokendele mabe, mosusu mosusu bazoyeba te nani nde nani, nani asala nini, nani nde azosala mabe, nani nde kuna mpona nini ezokende boye, tozoyeba vraiment mingi mingi te. Alors tolanda nano pourquoi bavieux ya Wenge basoutenir affaire te. Tomeka nano tolanda Didier Masela, ebongo tozonga tosolola lisusu. Toyebi te soki tokozala na tort to tokozala na raison, to Didier Masela moto akozala na tort, bavieux ya Wenge, soki mpe Ferre Gola moto akozala na raison. Tolanda mpe tokutani, tozonga lisusu na plateau na biso tosolola. Suivez. Eloko moko nayebi te, nayebi te so moto aza na bapreuve wana ya jeune frère Fally. Nga nayoka te place mo Fally afingi Kofi, balobi Kofi mabe. D'ailleurs, bon, non, ntango mosusu yango mpe aza béni, tu vois. Ferre tozwa ye kaka na Bandal, omona na tobetaki na terrasse salongo, petit mo boye ya awuti Matadi. Te, abetaka na orchestre mo ya Bandal. Bapeti basupplie biso tomatisa ye na podium. Lere amati, ayembi lokola nga voix Emelia, oui, nayebi yango, eza voix moko pro, mais inspiraka nga confiance te. Nakomaki obligé na s'intéresser mpe na Ferre à partir ya terrain wana ya Bandal. Mais bapeti yango bakóma na bango baingrat, akóma lokola awutani Quartier Latin. Ferre, aza mwana Wenge. Ah, biso toyebi. Akóma na ingrat, omona okanisa musicien Wera. Non, or lere bajibe bakendaki, ye mpe akendaki na bango te. Lokola bapeti wana bakóma kotanga mutangila, akóma na mwa akóma kolobaka ye auta Quartier Latin. Ah, jour nayokaki yango, et puis azofinga vieux na ye, vieux na ye donc Vieux na ye Ntione, Ntione. Po anika olingaka kaka totanga bakombo. Oui, mais ntango mosusu vieux na ye JB Mpiana azalaki kolia JB na songe. Est-ce soki olie JB na songe nde omemi biso na top? Ye ayebi makambo piano asala mpo na wenge. Obi obi nga so nasali nzembo. Eh? So nasali nzembo. Ba tenoriste tout toyaki na bango. Bango moko bayebi ke bakoyemba te. Moto akoyemba ngo piano. Mpo na nini? Mpo na timbre. Mpo azalaki président. Non, mpo na timbre. Tala makambo azoloba. Timbre ya wenge mpenza azalaki na JB. Timbre ya wenge. Bon, tokata yango, kata. Ah, mais bandeko, Fonde aza na makambo ebele ako Tozongi retour na plateau na biso chers abonnés, tolandi biso nyonso. Tolandi oyo Didier Masela alobi. Didier Masela alobi bino moko bolandi. Ferre Gola azali oyo ya moko ya bango ba dernier écrit mais bakamwaka Ferre Gola akoma komimona lokola ye aza latino. Allez-y comprendre. Côté mosusu de la jungle alobi tolukela image soki eza esika oyo Fally Ipupa amaka Koffi Olomide. Ça veut dire ye adeklaraka nini epa Ferre Gola, seke Ferre Gola afingaka ye. Alors il faut que tomona ba preuve oyo Ferre Gola afingaka Werrason mpo Werrason aloba boye. Et puis soki toke kota Didier Masela, Didier Masela ndenge alobi ke Ferre amona lokola azala latino. Soki na comprendre ka eza likambo na moto awela oyo aye. Na Didier Masela baza na besoin Ferre. Pasi wana ya kozala na oyo ya bino leki ti ekomi na moment moko boye ndenge ezala nango mpe na ba voisin na ba quartier. Babeti mama bazalaki na bango na bisa babimisi ete bazalaka na bango na boma 21 grande sœur propre ya Nelly Monjo qui ma copine d'enfance balongwe nde bebimisi ye akenda poto bongo Nelly Monjo atikali mpe babeti na temps moke avandi moke mpe babeti ake na ye mpe netika mpe tokana na biso mpe te ndenge ezalaka nango sikoyo Nelly Monjo akomobetela bakombo ya mwamba tolo abosani ya Monjo eloko esali badile masela. Donc Ferre Gola, tovanda to raisonner ba Gaulois, ba Wenge men, ba Wenge men. Tovanda to raisonner na vidéo ya Didier Masela alobi eloko wana, c'est ça qui prouve que bazalaka na souci, bazalaka na posa ya Ferre. Ferre aza honneur na bango, ba reconnaître na bango, bayebi yango. Soki Ferre ake lo te, je vous assure, balinga ba regretter boye te. Que Ferre amona lokola akoma latino, d'autre part ça fait mal hein, que oyo ya bino a émerger mpe mingi kaka na komba wenge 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 ti wenge maison mère ti lelo abeti donc a frôler. Bon, ko frôler vraiment c'est un peu eza mwa légère tokobani aleki moke na quartier latin ekoma lokola ke ye azalaka nde latino ye nde boye nde boye nde boye eloko oyo Didier Masela asepela yango te. Na retour Ferre Gola asalaki nini mpo aconvaincre ba vie na ye ya wenge ke azalaka wenge? Nga natika mona mokwa moko te Ferre Gola akita ya Didier Masela entre nous tokomona mokwa moko te Ferre Gola akita la Blaise Bula, natiki komona mokwa moko te Ferre Gola akita la Nsoni, sauf que tomonaka Nsoni na festival ayemba. Et alors bato ebele baza komituna ayembaki kaka pamba kiyuma to motema malamu to alandaki ayini ete koma entre parenthèse bandeko soki balingaka kotia mwa neti mpo mosusu ifo kokoma tokomaka mpo tozwaka ide tosololaka bien yango bagolo balobi bebe bonga code 16 bakosoutenir mutu te. Ce qui fait encore très mal, mpo na nini likambo oyo ebimaka avant te? Babongeme mosusu balobi Koffi azoprépare nje arena. Ferre Gola abengisa Koffi na Adidas Arena na ye. Koffi aya, Koffi aganga. Ferre Gola, Ferre Gola azoyemba kasi olili olili, biso balobi oyo envuta Ferre, biso balobi oyo te faux vie kaka, biso oyo toyebi na biso te, tozo analyse kaka na bino babona bitima na télévision bakosoutenir mutu lisusu te. Wana parole ya babulo code 16 ebebe bonga babi consigne ya solo bagola balobi yango pamba, mais tomoni mpe basoutenaki. Papa biso Koffi Olomide mais na nsima bagola mosusu baradiateur basimbi babi bazwaki remerciement te. Par contre na Adidas Arena epa de la forêt tomonaki reconnaissance wana biso nyonso. Werrason aparvenant koyembisa héritier, héritier kaka ki oyo aye azali toto ya tembe ki la pulga neti kaka amonaki yango neti kaka aveni asimbisaka tous aboya vomi abwaka kutu papa chéri ke atanga koma Ferre. Bandeko na ngai, bandeko, tozongi so na plateau na biso, tomoni oyo ezali video ya Didi Masela akenda kotala Fally. Pour ne pas tozonga na oyo Fally akendaka epa Blaise Bula, kaka Fally takenda mpe tomoni nde tu oyo ngwaka lisamba bajo akendaki. Donc oyo biso tozala biso bato matalana via baartiste ezala na secret te, Fally ebimaka na toile sikoyo. Me bagola balobi oyo bamikosi, il y a des vidéos oyo Fally Ipupa finga d'ailleurs na banzembo ayemba jaloux jaloux eh eh babi jaloux neti akoyembela nani mpe balobi Koffi Olomide ayembela ye diabolos moto aboma papa na mama na ndule ngai te bapropos bato ozwa ngai te comme nalobi te yayembele diabolos yayembi kuna ndoki ya vi na ye kotoso ayembi jaloux jaloux kote mosusu ake likolo makasi na bloke ayemba tous les aînés to bloke abloka na baene tout donc eza likolo donc tata toyebi yango biso nyonso nzembo wana eyembamaki. Pourquoi bolobela yango te? Bagola baotuna babi Fally mpo baloba e Wenge ebeta martir abi bavasi balate bango bagalo na beti bango mongi donc vedi abanga motu te donc Wenge bobangisi te alobanga oyo bamosusu bapopo bamosusu balobi oyo mpona nisankaka ne répond pas Fally Ipupa mpo ani mosaka réagir te oyo baobanga Fally elobamaka absence tolandaki yango. Pourquoi ya Ferre bango balobi ekomi famille mobimba la danse motana ya fini Ferre ti alia nani ale bango bango mobimisa balise oyo alia moto na podium oyo asala boye aboma intel aboma intel po bino bolobi Ferre abomaka gigola. Tala niveau makambo tokomela na miziki oyo soki tovandi tokanisa il y a d'autres musiciens peut-être makambo soki kokota mpe mosusu eza kokota te oki bato mosusu etangami bazala bongo ti suku ngo balobana te ti liwa. Exemple exemple moko kaka boye banalela Koffi Olomide, Koffi Olomide, King Kester, Papa Wemba. Kester akufa, Papa Wemba na Koffi Olomide baza bongo bakima tanga te. Papa Wemba akufa, Koffi Olomide azala kenda te. Donc bango misato wana bamonana mamatanga te mpo etikali kaka Koffi e akufa, bango bazala te. Ya mosusu bakutana mboka tata toyebi te soki tokutana na ndeni. Donc il y a des gens comme ça, il y a de ces gens là oyo esengelaka ezala bongo na vie. Eloko bawelaka toyebi te, botika e botika botika elobi ata mosu makambo soso mpe ya butu e toyebi na biso te, biso bato wana biso na moi ala tokoki koya te tokonosaka baanalyse bete tobanda kokota okoki kofinga mpe yo ofinga mpona kingandi yo kuna ozofinga mpona kingandi. Non non, eza hypocrisie. Toto bango nini nani aza hypocrite, nani aza te, nani nda motema mala yango mo anga papa chéri spiritus isifia yo aloba isaja yo aloba oleka oloba isaja aloba te avandi na ye se te alors ale makaba kotoloba te prêtre omona elewa mpe oleka mambo ya nini prêtre aloba te Blaise Bula kutu ye abanga motu te soki likambo aye alobi yo soki ozoko na sens oyo ozela il était comment abi lui eza bongo. Soki toloba ni bandeko likambo ya Wenge oyo likambo ya Ferre Fally toloba ngo neti ndeni bino natia bino baelema bino moko bocomprendre nini bavie ya Wenge balingi epa Fally epa Ferre nini oyo balingi te. Moi j'ai compris ke baza na besoin mwana balingaka petit na bango, petit na bango mpe azongisela bango kaka ascenseur wana. Soki lelo bato bayebi Ferre eza mpo na Wenge. Wenge 4 x 4 eke na Wenge maison mpe eti Ferre lelo Ferre Gola Jesus de nuance ya mokolo le padre papa eza bongo toza clair. Soki tosali ndenge donc toyebi te makambo esa tokokende yango vraiment wana nazoyeba ke toyeba te kua wana na héritier ayebaki mpo na barando na bango to werrason alingaka sakanaka na esprit héritier to wera alingaka sanzolaka affaire d'autre part héritier mpe na kote na ye omona yango neti kaka vie neti kaka te nasengisanga touche neti nini via kokende nga boye mais namoni eleka nanga te papa namona kaka mais fe ekola abengisaki kofi olomide na adidas arena soki bolobaka ke blaise bula alingaka fere te soki bolobaka ke werrason alingaka fere te mokonzi ya bawenge azali pourquoi pas jb mpe nakokaka kokende adidas arena azwa invitation epa fere ekola mpo na nini fere ekola apesaki jb mpe na invitation te Pourquoi pas faire lokola akanisi koinvite ata Alain Makaba mpo azali mpe na Belgique kokobenga Christ mpo na nini te faire lokola akanisi kobenga Didi Masela to Titina baza bandeko na ya Wenge ti parce que Ferre Gola Wenge mpo na nini asaki yango bongo te eloko nini ezoleka entre de leader oyo na de musicien oyo ezali Ferre Gola Koffi Olomide Werrason Fally Ipupa mais oyo lelo eza esu ya bango mibale kaka to nde koti clan mobimba bandeko bawarrior mpe balobi bakoki kosoutenir Werrason na Adidas Arena Hey, yesu na ngai oyo aye makambo mpo toke mpe tozonga mpo na ngai nayebi ke bawarrior basoutenaka bato te bawarrior mpo na bango fali ou rien tomonaki exemple conseil ya papa na biso azepa na Adidas Arena pas mal ya promotion esalamaki kote bawarrior bachroniqueur bacommunicateur ya Fally Ipupa balobelaki concert ya Arena Chose grave encore, ye moko Fally Ipupa na podium akota na salle a célébrer anniversaire na ye mais piaka. Comment expliquer? Piaka Lacoste oyo azalaki soutenu par Fally Ipupa amemaki ye poto. To analyse ya bandeko, tozo analyse kaka. Conseil ya Lacoste tomona ye suite. Sikoyo toyebi te toloba neti ndenge mais concert ya Adidas ya Werrason tomonaki mpe résultat. Ce qui dit que du coup bato bakende kote Fally Ferre mwa mokie ezopesa bato bakende kote Fally mwa mokie neti kaka epesa te oyo epwani Fally ane mabe te bawarrior na ye balingaka Fally banana basala économie na bango conseil parent no anane moko Fally abeta eh, arena ne abeta wana bana na basala baéconomie bana mikie na po basala te toke tozonga bana babongisi basombi ketch t-shirt asombi kepi paye wana kilote mwa nini ka nini ka neti ka yini ete koma na conseil afali pupa oyo bongo lobi soki obenga soki conseil mosusu azwi mbongo wana oyo eza eza analyse nanga namona ondie ekendaka bongo na bana wana mais kote ya ngiama ya ngiama alobi génération berceau totala nanu ndenge ING Arena ekozala e Adidas Arena ekozala mpo na Grand Paris plutôt na Grand Paris nde makambo ya bien esalamaki bagaulois babi bayebi mobondo bango batondisaki alors na Adidas bayebi te baote asonso na ensemble et c'est à Tony aussi de prouver qu'il est wenge c'est à Werrason aussi de prouver que aza na bafan mpo bagola balobi oyo wera asala oyo fali asala e oyo fere asala eza double ya wera totala nano toyebi te Koffi au moins azwa soutien bagola ING Arena nous a prouvé le quoi il est capable ata bagola bakotaki ata bamiloma na bonne musique mais Ferre Gola abetaki nango sete bagola bagladiateur tokende ING Arena yango wana tomoni résultat mais oyo oyo sikoyo babeti sete. Bayi basoutenir mutu te, basoutenir ya ngiama te, babona bango. Ha bana wenge bolakisaki to makasi, bolakisaki eza wenge deux fois to tete bomoni yango. Donc desa rena seke makambo abelia ezala soki te, soki esimbi te. Mama na ngai ezala nde mpasi. Tolanda su video ebongo tozonga. Fondé, Fondé Masela, grand respect. Le président. Grand TV. Oui. Ah non, oui. Mais non, non, tu as beaucoup travaillé. Merci, grand frère. Accepte ça. Merci, grand frère. Vous êtes président. Merci. Nous avons un sentiment. Merci, grand frère. Je reviens à cette idéologie, c'est-à-dire Wenge Musica, Holocop. Il mérite. Dans l'honneur à ma casse que recevoir vient à parler. Amen. Donc, ah, grand respect. Mes amis, il faut voir le luxe que j'ai trouvé ici. Moi, quasi. Ah, faut yango toloba kaka me likambo bakolo oyo ngai namoni miziki yango mpe ndele tokomokotisa ba génération berceau banani banani nayebi te soko bango ndeni me oyo bango batonisaka bataclin ya remi ya misi baa banani ya miziki kasi oyebi oyebi so obeta obeta so bafani baza baza so baolanda o baolanda o so baboyi baboyi bajeune oyo baosala succès lelo e bavie oyo bazala bango bazalaka te mais lelo chose étonnante bajeune baosala succès lelo bavie wana mpe baza teli bobunda na bango bowela basala. C'est compliqué, hein? Nga mpe nayebi te soki eyaki papa chéri na place ya Werrason so alingaki ebeta na festival nayebi te. Blaise Bula kuna nayebi te. Mais ezalaki humiliation to nini? Bolingaka vie azala motema malamu ya kobeta mpo bohumilie to nini? To vie mpe kaka kilokoso yango il était comment to nini? Mpo misusu baloba neti bongo. Wana nzembo te eza bongo. Wana eza likambo ya kulutu na leki na ye, wana petit na ye. Ferre Gola aza oyo a émerger makasi na maison mère, tout le monde toyebi. Ya Ferre ebima makasi na maison mère oyo esali lelo Ferre Gola azala Jésus de nuance, azala Papa Uti, azala donc nayebi te ya yambo nyonso. Po autaki na ba vie wana leki leki nzela ti lelo oyo azali. Tobosana histoire te. Histoire ba changer yango te. Alors c'est pas dit que soki moto alobi ba vérité wana akazaka mabe. Alingi Ferre te, alingi Werra te. Non, non, non. Bandeko na obandela. Boyoka maloba ya Didier Masiela, boko comprendre. Ba vie balingi nini na petit na bango. La reconnaissance. Pe bomoto esalaka. Nayebi te soki babangaka bayiba makolo, Fally nde bayiba makolo te. Nayebi te. Et puis moi je ne crois pas. Merci. Mais na nyonso kaka tosololi. Po tokoluka lisusu. Il y a des vidéos mosusu tozala. Nga nayebi mpe ba Fally Pata babeta mpe minduki na BCBG kala. Ezali ba période ya ba Bercy. Eza nango. Mais nani mosantu, nani hypocrite, nani nde mabe, nani nde moto abandi mabe, nani nde azosukisa mabe, wana toyebi te. Mais boyoka mpe nini oyo Ferre alela na Wenge maison mère oyo esala Ferre moto mabe, oyo lelo Ferre ayemba vie jaloux. Yango tolobi nani nde nani, nani nde mosantu, nani nde malamu. Na suki na nga wana bozwa image ya Ferre Gola to clôturer yango analyse oyo. Alors mpona kosukisa analyse na nga mokolo ya lelo, po tosuka na elema wana, nga na kopesa mbote na suka boye na Annie Mbula, la femme forte, Rose Babala, l'argent t'appelle maman, ma copine, pourquoi pas Rabi Angoulé, yo yebi, Nati Kone, Ilandes, petite soeur propre, pourquoi pas Mami Choco Molingi, ma copine, Natacha Manoka 600, Nitika Kena, ça c'est maman pasteur, Betty Mobabine, Nitika, il est tout comment quoi. Mami Boiseau, Fifi Koba la Canadienne, Evengoya, vous avez ébélé, ébélé, pourquoi pas François Ngaka, et Abato Nadine Ngaka, Tolanda Ferre, et bongo, to sukisa na bino wana, Rit Mwamba, la petite yaya, la beauté de chez nous, Adi Bizarro. Bye, à la prochaine. Tolanda Ferre Gola, bongo to suka na ye. Nga na bino ka na ba commentaire. Merci, bye, to kuta na bino na élément mosusu. Mon atie, botalelanga. Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.